Bonsoir, bonsoir, on appelle Sibino Mbote, monde entier, Mobimba, Mama Gina Botosi, Ye, Lisusu, Aye, Vema, Pona Koye, Sabino, Vema, Mafuta, Oyo, Eza Kitoko Makasi, Mafuta, Oyo, ya Mama Tina, Crème Miracle, Oyo, Sala Bilongi Kitoko, Oyo, Bongisa Loposo, Mama Gina, Ye, Aye, Lisusu, na biloko mususu ekoti awa ya sika vema oyo ezobongisaka toujours loposo na kati na biso vema donc ezosala biso bien ezozongisa elongi ya babebe ezosala biso kitoko na mutu nyonso oyo akoti na makati ya kopakola mafuta oyo babengi na crème miracle donc mafuta oyo eza kitoko makasi bandeko na nga eza vema tokota na mafuta oyo na ba oyo bakota te bopesa yango bosabone vema na kati ya Gina Botosi TV bobeta kaka Gina Botosi bosabone kosala biso vema très bien mpona kolanda makambo nini oyo ezosala kati na mafuta oyo eza bien mafuta oyo ekuta eza mpona bacommentaire te eza na bato mosusu babebaki bazongi lisuka na mafuta oyo tozala bien vema po te tozala kitoko bamibali na biso balula biso bino mpe mibali basi balula biso mpona bilongo na biso ebeba te ezalaka toujours malamu yango na ye lisu lelo po te bosomba mafuta oyo na mbangu vema mafuta oyo ezali kitoko mingi yango tozopresente yango po te oyo bakota te bakota bino bato mpe bokota soki omoni moto abeba elongi antuka alakisa ye akota mafuta oyo opesi numero na ngai vema ya telefone donc nazopresente mafuta oyo mpo mama Tina asali su banouveauté mosusu bozotala yango vema oyo bakomi yango bien awa botanga yango vema bien na kati ya molangi oyo ye nde azopesa te moke ya mingi te po ya kopesa bino te mingi te mafuta ya Mama Tina akokotelisa mingi te parce que eza sa hydroquinone alors oyo nde susu eza kitoko ntango badoktere batali yango babi te na bato bazolelalela oyo balingaka kaka te mpo biso bato olingi te mingi donc oyo nde soki ozwi yango mpe apartir ya mafuta na oyo ozopakola yango ezopesa vrema te vrema kitoko benganga na lombango tokoexplike bino lolenge nini ezosala donc yango wana vrema nalakisi bino yango ndenge ezali mais toujours eza kaka na babwatu ya mike donc tobana otia yango kaka na babwatu wana mike kaka soki obengi okozwa lisusu oyo na lombango mingi parce que ye aye susu ya sika na kati ya mafuta ya Mama Tina mpo bato bazolela bato balingi batela ata ya mingi te me kotela yango ekozala kitoko lokola kaka Mama Gina ya bino Botosi yeyo ndenge apakoli na ye poudre te ndenge azopakola kaka oyo na mafuta donc azobima kaka kitoko lokola mwana moke na ye lisusu babi mpona babouton savon ezali toza na savon ezali ya mbuma mpe ezali savon mpe ya liquide mpe yango shampon ezali bongo oyo nde ezali mpona babouton bato baza na babouton eza na kati babouton wana esilaka te Mama Tina yango oyo ayeli bino solution mpe babi bonzambe na bonzambe lolo ezofutela ndenge moke te yango oyo eza mpona babouton oyo ezali lotion yango bino bato bolingaka lotion oyo bolelaka yango mingi oyo biso tolingaka lotion wana oyo ezalaka ya vert ekomi mpe awa na biso na poto mingi ezalaki ezotekama kaka kuna na Congo donc toza lisusu na glycéline toza na glycéline lisusu yango oyo glycéline yango oyo glycéline vrema oyo balingi ezala su na glycéline yango oyo bongo toza lisu na gommage yango oyo gommage ezogoma elongi bongo toza lisu na anti-tache mpe esalaka su bien toza su na soya mbembe toujours awa pa Mama Gina biloko ezangaka te bobenga kaka na lombango bongo toza lisusu na jeunesse oyo bato nyonso bazali kenda na komi na 50 te elongisi okomi masusa jeunesse oyo nde yango ezozongisa bo jeunesse na yo ezosala bien tolobi teka biso toza banzambe te bato ebele biso nyonso tokonuna na biso mais ye azobongisa nde loposo ezosala bien makasi na basingasinga oyo ezalaka na bilongi
donc ezosala malamu mafuta na bino yango oyo mingi ya koloba eza te yango euta koya ya sika eza na bapapier nango balingi oyo ya noir de mafuta eza bien nyonso bokoluka donc tokomi deja na biloko ebele lisusu oyo ebakami yo moto oza na baproblème na yo ata banduta yo moto oza na banduta oyo ezosila te na basa banduta ozala yango na babumu banduta eza na partout banduta ezali mama Gina aza mwana moto na nzambe akokotanga baparti nyonso te epai banduta ezalaka alors yo moto oza na banduta benga okozwa susu ya banduta na yo awa naza kopesa kaka conseil moko ya bien vraiment conseil wana soki okoti na mafuta ya mama Tina kobima te ndeko na nga kobima lisusu te ata omoni moto azoloba na yo ke oyindi wi fo yinda po ya alongoli binzambi akoti kati na yo il faut amesana na poso na yo après abando bimisa te na kati na yo donc kolanda bilalanda te kolanda bilalanda te bato mosusu bazobebisa bato naza na bato ebele babimaki bazongi vraiment bazongi balobi basaki kuta erreur et donc bozonga oyo babime bozonga oso bolandi kaka babinzambi o 7 jours ezotelisa oso kopakoli kaka ezotelisa mama kotelisa wana eza yango ya kotelisa te eza ezoflate ntango elongi ekotetumuka kaka mama bilongi mosusu ezokoma lokola violet bilongi mosusu ezokoma mwendo makasi bilongi mosusu ezobeba donc yo moko ozokomprendre te elongi ekomi ndenge nini mwasi mobali mafuta ezobebisa po biso nyonso ezala basi ezala mibali na biso tolinga kotela mingi mama Gina botosi ye aye alobi bonzambe na bonzambe lelo ezofuta ekofuta baoyo kaka bazopakola mama ekofuta baoyo bazotosa na kopakola mafuta oyo ozomona donc toyoka te toyoka biyokayoka te biyokayoka wana eza na moto mosusu amoni okomi kitoko lelongi na yo azolingaka yo mpo beba lokola ye donc tozala bien mafuta ya mama Tina yango oyo donc bobenga ngai na lombango biloko ya sika ezali toujours ezobakama kaka mayele na mayele nzambe azopesa mayele epai ya mama Tina na mobali na ye donc bazopesa mayele ntango bango bazosala bakeli yango bateste bamoni ke sa hydroquinone mais ezopesa te kitoko lokola ngai mo botala nga na pakoli na ngai poudre te natie kaka mafuta na ngai mama Tina ngai oyo na ye liboso na bino mpo bomona mpe ke mama Gina botosi aza na ye na te kaka ya bien toujours ezozongisa biso kaka bujeunesse alors soki oyoki biso elongi nde kozala malamu mingi mais soki olingi kaka olandaka otelaka mosusu tomona ozotela te ko biso barouge na elongi na yo rouge wana yebaka yango eza nango cancer eza kotela te donc bakushe nyonso ezosila ozomona donc bacancer soki ozokomi na première couche deuxième couche troisième quatrième cinquième soki okomi kaka na sixième esili ozomona donc bandeko na ngai ozala oza mwana moka parti ya 12 ans okopaka mafuta oyo ezala oza na bapalata ezosisa yango ezala oza na babouton ezosisa yango ezala oza ndenge nini ezosisa mais landaka toza mpe na soya mbembe oyo ya kitoko lisusu mama Tina asali donc ata otie na frigo te wana supe ezobeba te eza kitoko makasi bandeko bobenganga mbango na sukisi nanga kaka awa mama Tina mama Gina yaka mpona koloba makambo oyo ya bien donc bobenga ngai na numéro nanga ezali 076 20 94 96 49 bobenga mbango na lombango mafuta oyo eza bien bongo na se nango tokotia susu numéro ya Jeannette Kiveka na Paris ye mpe lisusu okobengi ye mama Jeannette ye azali na bamafuta oyo nyonso oyo koluka bino bata Paris tosali bino bien moye bofuta sumbonga ya poste eza te bokozwa yango kaka epai ya mama Jeannette Kiveka na Paris meme bavix soko olingi yango eza kaka epai ya mama Kiveka na Paris tosukisi wana napesi mbote na ngai mingi vraiment epai ya Virginie na Chili bamboto na ebele yo pokota makambo oyo napesi mbote na ngai epai ya mama Tete ya PDG ya Berlin yo pokota makambo oyo napesi mbote na ngai lisusu epai ya Marie ya Batista ye pa kota makambo oyo
napesi mbote na ngai boza ebele mama Esther napesi ba mbote ebele ya Berlin napesi mbote pa ya mama epepe mwasi ya papa Emily Zola na kati ya Berlin bambote ebele napesi fumu na bao na kati ya Berlin bambote ebele en tout cas bino nyonso bata mafuta boza ebele vema napesi mbote na ngai epai ya mama Alfosine na kati ya Verviers bambote no yango wana en plus napesi mbote na ngai epai ya Mafilo na Leverkusen ye mpe akota makambo na mobali na ye bakoma bilongi kitoko lokola babebe napesi bambote na ngai boza ebele tellement ti mokili mobimba boza ebele ser bebe na Stuttgart napesi bambote ebele mama dolo na Aren bambote no yango wana mama Gina Botosi yeyo biloko ya sika ekoti lisusu donc bobenga na lombango Fifi Mobengai napesi bambote ebele na papa Mobengai JP Mobengai bambote ebele Nzambe apambola bino apesa bino lisusu oyo esili kozanga abongisa batene na biso makila lelonga vema eprotegera biso ntango nyonso tozalaka kitoko balobi Nzambe kaka moto apesaka yango nyonso wana na kombo na Yesu amen tokutani mbala ya nsima ciao Ça, ça, mingi te.